Coucou, salut motivation et mon âme de Maria la Canadienne. Dès qu'on a mis ça pour sola na bino na ndenga motivation et mon na sous le comme ka ko sola na bande qu'on a biso abasi au bazar plus mine na tendance ya ko bota et non ko beaucoup là. Ba bota na ba circonstance ni toto zo bota la circonstance ni to za ba jeune ebelé ba jeune femme ebelé o na ba mboka libanda awa bazo ko linga par influence par intérêt bazo bota po mundele muto aboko la bana bazo bota po na ko luka ko bima na ba milieu familial pour se rendre responsable selon eux ou soit arracher liberté to puberté na ba na mbangu mbangu bande ko langa basi et belé na bino na kata société le lobo sala makambo wana face à ba intérêt mo bo o eza ya bino moko sikol boko kako boko la mikumba boya na ngona mukilité place mabe zo kota na kata société na biso yango to na basi belé na kata lisanga nde to vanya na motinga motivation mo ko bota ka mokolo na mokolo chaque année ozo bota oko ko boko la te. Donc, yote ozokazemi wana na boule ke mundele mutu a charge ya mwana. Tu t'en fous pas mal de père, tu t'en fous pas mal de qui tu accouches. Otala ate mutu ozobotani mwana za mobomi. Aza na germe nini? Ana makilani ana libotani na famille biso totala wana te tokoma ka kotala ka naza na mwana nga, naza na mukana nga, naza na ba revenu nga, tata mwana etali yote. E mabeta, sko lokwa totala ka nyoso te wana. Po anini? Face à la situation le plus difficile, oya ka kokanga biso singa na kingo, o ezali ko bokola. Parce que babi ko bokola mwana, eza loko zo pe sa vie. Bon, la vie tu as déjà donné. Éduquer un enfant c'est comme éduquer toute une nation. Parce que tant yo zo bokola mokili mo bana maboko na o et que yo moko wana base te, wana moral stable te, mutu na o makanisi na o tchana bilamba, o tchana musique, o tchana makelembo, o tchana réseaux sociaux, o tchana balabala, à la place de se concentrer na ba éducation o eza ya bana na o yaka na bango na mokili, maman se concentrer na makamususu. Ba partout na tango yaka okanga mo singa ki bo yaka koluka ba papa na bango pour ani. Toye ba mona mitu na biso tango obota lelo pona sengo ya mukanda lelo te. Tu ozobota lelo obota lelo pona plaisir ya oya lelo te parce que quand koboko leza pona vie, est-ce que yo oza engagement na pour toute la vie? Est-ce que yo oboko la vie mobimba? Est-ce que yo banda ko ya ko lelaka te? Mwana ko oza mukie a demeurer mukie te. Si yo kolisa mutu akola ko kisa 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, c'est tout un travail et c'est tout un travail. Le cher dame eza musala makasi koleka biro yango to mona ki ba mindele bele balingana bango ba jona okibota pona mbongo te balingana bango ba jona okibota te sans pour autant atala zobota na nani bino botala bato bota na bango te bopona raté sentiment balola ta voile ba mona yo to beta maboko to tala ba photo to lula bokola ndete mama valeur ya moi ces éducations azopesa parce que tant yo zo pesa éducation hana. C'est par là que va reconnaître que moi si au corps raté na nyoso moko raté na éducation te au corps raté na nyoso ko raté na bana te maman bobo ta lelo pona courage pona ko welela ko arracher liberté puberté ko lia mbonga bana ko za femme seule femme indépendante on n'en disconvient pas ya elo ko leki ko bokola na pasi ata et loko leki ko bokola na pasi zate talaka ba partir zo kanga ka biso singa ya kingo bokola ne batala yo. Maman so kolisi mwana et qui batali éducation au moins zo refléter c'est par là que ba mona image na o ko beaucoup la pe ma baninga nga motivation et mo bobuka na te bela basi to mona ba osalo lendu na kati ya batu na kati ya réseau yende makamu yende ta bilo aboko la kati ta simana et puis ba problème conjugal ba problème net ba problème éducation ya bana ba garde partager ya bana ba ko beta ka mona ba milieu public pourquoi. Et c'est vrai que bana na lobby batala auto salelo oyumo welela ki na okobota yomo welela ko garder bana yomo ko mto welela ki na onyo sotu mais ko pona oboko ko moganga okomo luka kapta tazala yo so tate ke no yonde mutu batala ka plus que tata na atikala la ngo mona soso mobile watambola na cortège te mingi soso mo sim tatambola na ba na sima yonde ba ola kisa misapi surtout côté éducation même si balobi na deux positions l'éducation de l'homme contre bana bazapi na poser éducation à maman mais sache-le que la femme a cette capacité de tout faire d'elle-même. Moi ça ko kumba mutu ka olia agangi la bana sima la femme peut tout faire au même moment. O mobala ko ka kusate ya mwana charge wana éducation ya bana ya kana maboka mwasi ozowela kubota mwasi ozowela babenga mama esengo ya kubota wana izala kubokola ezane belé babota babokola te yebana te kutu na mukili ke babotaka na kibompaka bomona bakoko mobo na babalabala ozomi tuna yango o azana bana to azana bana te aza bana les problèmes ça qui édika kandete les problèmes ça qui abokola ndete apesa kango vina chance te
abotaka na yeka po batba moneki aboti siko moneki na suka na ngoto batba yotala bo abotaka to abotaka te femme accouche pour éduquer accouche pour élever accouche pour donner l'amour l'affection et tout à donner. C'est par là que va benga une femme forte, c'est par là que va benga une femme intelligente, c'est par là que va benga une femme sage. Yo soko pe sakana yo vie. Pas pour autant ça a suivi. Au pe sakana yo vie, pas pour autant Hollande de la vie wana. Wana lo te aninga motivation. Mo lo kana yo ipso atonga le lango parce que bobo te belé, bobo ko la mukie. Bozo bo te belé, bobo ko la mukie. Et puis ça me va désordre et puis en plus problème aussi c'est ça que non nyoka abota nyoka libata boza na tendance ya kopona banani ya kochana bango lokolo ya koyala bango bato na mokilité bana ba jigolo na bala bakulu na ba bananye na motivation emo alors pona place nya ocha lokolo yebelo nyozo sala zala responsable na mikumbo memela mokilo kobotela batata mwasi ba parents na te kobotela ka mundele te botaka pona maboko na moko eza bien. En tout cas bato surtout balanda M de Maria la canadienne na ninga motivation imo na pesi mbote na base motivation imo mobimba bambote na bino ngwana babi roli mole le boss na pesi mama Jackie mole mbote na pesi Melissa mole mbote Gaël mole Isaac Mongaba Ecclesias Mongaba na pesi bien surtout mbote place bozwami QR code, mais sur ordinateur. Donc, Prison Break arrive bientôt. On a pu sur beauté. Bob Binda. On a pu sur beauté. Bob Binda place aux Alliés Europe. On a pu sur beauté na Pasteur Aram Abika. On a pu sur beauté na Ngai na Maître Pichoubaï. En direct de Cape Town, na pesi mbote na libota mobimba ya motivation emo kati ya la reine mère motivation emo Canada na pesi bino mbote bozala bien bisika bozwami bolanda rubrique na biso sujet na biso ezala mulaite ezala ko kolobela yo mwasi ozoya ka kobota ka bana pona mbonga mundele mwasi ozoya kobota ka bana pona kobokola bango te yo nde mutu ya kosola na olola ninga motivation emo sala en sorte que soko zobota bana na kati ya société oyo et que oza prête ya okabona tata na bango to oza prête ya ko assumer ba responsabilité non c'est bien mais si tu n'es pas prête ça sert à rien de ramener les autres na mokili ça sert à rien oyana bato oyo kokopesa bango vite kokopesa bango éducation te bozo ko tondisa kana bino kaka mokili malamu kutu ko sala ko mindele ko bota na ote po ebi na ko bokola te et qu'ils attendent moi bien hein bongo bien